Alors biso tozolinga kokotisa na esprit ya bato ke soki artiste akufi donc euh, non mais soki soki nini eza te tokosala même 60 jours na, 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 na morgue. Alors nous ne pouvons pas avoir l'habitude non tofandisa ebembe parce que tozelaka intervention moko boye mais ezokitisa biso te. Biso tolinga tokunda ndeko na biso na ndenge na biso tolingelaka, mais ndeko na biso aza mpe na famille na ye biologique oyo eza na chef de famille na yango oyo aza na programme moko eza na temps record. Alors euh, tosengaki bongo pourquoi? Parce que selon organisation baimpose biso que il faut corps ebima normalement vendredi. Bon, ils n'ont pas proposé, ils ont imposé. Donc na bango lokola tobandi bien, toboyi tosala na makofi. Olingi koexagere bamakambo mingi. On a débattu, on a discuté et la famille a décidé ainsi. Donc nous sommes censés de se soumettre à la décision de la famille. Se motuka moko ya sika te oyo akosomba ngo na 100 000, mosusu atombola bite nga 120 000 te. Toza na ntango ya liwa oyo tokosala eza important te toloba ngo na te. En tout cas nasepeli nango te. Peut-être bango moko baperdre être cher, mais ntango mosusu bazoyeba peut-être valeur na ye te na ndenge oui artistiquement c'est Diana Makila. Bopesaka elongi esengo, nzoka nde boza na intérêt na bino mpe awa. Kozonga na bango lisusu mercredi po toyeba soki toarrete mpena programme définitif ou comment. Beaucoup de sales histoires, car les mogos ont la dalle dessous. En manque de car je roule un joint de bulle. Poto gère pas sa bouche quand il est sous. Descend de que font mais tous benda. Dans le bendo, gère les vaches à Brenda. Dans le piano, opère en cas de pépin. Le pépon, les cartes tous s'emballent ce soir. C'est le festin. Ah, ah, ah. Mentalité à la frappe, déchirer le cœur ne peut plus. Libérer mes frères au placard. Aime trop la caille qui ne peut pas se ranger. Pour les frérots toujours impliqués, c'est plus le sang tout court, c'est le sang de la veine. Sous sacoche gogo, lunettes Versace. Les histoires de quartier, ça fait ralentir. Des drames, des larmes, des douleurs. Et quand tous les feux sont verts, ils sont prêts à tout même toucher ton âme. Ils sont remplis de vie si tu veux que je leur donne ma confiance. Pour compenser mes prises de risques. Ebele bokota l'émission de partout, napesi bino mbote. Mbote mbala nyonso ya chez biso TV. Oui, malamu na émission na bino Réponse à nos questions. Ya ndeko na bino. Napesi moyini na nga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini na nga bonsoir. D'abord, euh, de répondre positivement na invitation oyo ezalaki lancé, bien que ezosalama hein, en mode ya urgence. Nde toyokaki ke esengelaki tokutana lelo lundi le 13 septembre 2021 awa wana espace oyo ndeko major apesi biso flat des amis. Ndenge borépondre, merci mingi na baartiste nyonso. Merci également mpe na bandeko na biso ya presse oyo bazo accompagner biso, bien que moins intérêt, mais bazo accompagner biso pendant baobsèque oyo. Donc biso na bango ezalaka kaka eh, tokendaka nzela nzela moko yango. Sans plus tarder, comme ezalaki annoncé, esengelaki na baartiste bakutana pour la première fois na famille ya ndeko na biso, la famille biologique ya ndeko na biso Diana Makila. Ça a été fait, c'était hier, lobi nde baartiste comédien, baartiste comédien bakutanaki na famille biologique ya ndeko na biso Diana Makila. Tosololaki mingi na yango. Na ndenge tosololaki, esengelaki maintenant réunion ya restitution esalama, comme ça tosolola ensemble maintenant famille, eloko nini tosololaki na famille biologique mpe na makambo nini tokoprojecte mpo na baobsèque. Sans plus tarder, devant ici nous sommes avec euh, le, le président Masumu, qui est le représentant, le président NTPC, mais qui est le représentant ya corporation na biso. Ndenge tolobaka ya biso baartiste comédien, Tozali na bandeko nyonso mwa un noyau na bandeko mosusu baza na mosika, mosusu baza absent na ba noyau oyo bazokamba quand même organisation ndenge nini makambo yango etambola. Namoni eh, ndeko Serge, namoni eh, AG Omar, namoni Fatou Ben na mingi bazali de loin, mosusu mpe bafandi na bango awa. Eza te soki tofandi ya moto afandi nde eza bokonzi te, eza nde lisolo entre biso baartiste. Sans plus tarder, nous allons donner la parole au président Masumu oyo azalaki interlocuteur ya baartiste comédien lobi na réunion. Aza na masolo ya kosola na baartiste ya lelo ndenge elekaki na ndenge nini makambo ekokende na avenir. Une fois de plus, tokosenga tozala vraiment discipliné. Vous voyez qu'il n'y a pas la sonorisation, il faut porter la voix. Tosengi na biso totika tozala makelele te, boye toyokana na bandeko ya presse, bopermettre biso lisolo ezala malamu. Toyebaka na makambo nyonso ezala na eloko ya polele, ezalaka eloko ya nkuku mpe esa nini ezalaka esala eloko ya nkuku. J'espère que bokosunga biso poliment d'éteindre les caméras po tokoba malamu. Sans plus tarder, avec respect, je donne la parole au président Masumu. Merci. Mbote lisusu. Mbote. D'abord, merci na ndenge bondimi koya pour que to préparer matanga ndeko na biso atiki biso. Mais eloko déjà nazosepela, c'est que on sent que matanga oyo eza na esprit moko ya bien. Ezalaka rare mingi na bamatanga. Bamatanga ezalaka tension, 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 même na niveau baartiste comédien bilobela. Bon, ezodiminue moke moke. Soki omona ayaki nde na réunion te, mais soki amoni caméra libanda, yoka makambo ya kopopula kuna, mais okanisa ye nde moto azalaki na kati, soki nde rien. Alors donc nazo remercier, koféliciter mingi papa Serge na papa Omari, mama Fatou na bandeko nyonso tout na papa Oxygène na ndenge cohésion ezosalema, complémentarité ezosalema pour que matanga eleka malamu ndenge esengamaki qu'il fallait tokutana na famille. Mpo tolobaka toujours, même président de la République soki akufi, ezalaka d'abord problème ya famille. Donc soki famille alobi nanu te, bokoki mpe kosala eloko moko te. C'est pourquoi lobi na ba 18 heures tozelaki chef de famille na bango na bandeko na bango mosusu na baartiste mpe oyo bayaki, tosololaki. Les impressions que nous avons eza tellement positive que toza na mitu ekobeta vraiment mingimingi te. Kaka côté na biso baorganisation un peu oyo ya complémentarité, parce que la famille là-bas, mpo na bango en tout cas, na badate, na balieu, na banini, tout, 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 tout eza calé. Oyo balobaka o non, biso toza kaka awa, tozotala kaka bino bandeko na ye. Biso te, kuna eza famille, vraiment baza na responsabilité na bango. Tant tokomi, ah mais c'est formidable, mpo ndenge tolobi, famille moko te basundola ebembe na bango, à moins que inconnu. Alors biso tozolinga kokotisa na esprit ya bato ke soki artiste akufi, donc non, mais soki nini eza te, tokosala même 60 jours na morgue. Non, oyo tosalaka wana, même baintervention, tolobaka toujours que neti sikoyo sango epanzani, bato nyonso baza touché, bakosenga bango pas nécessairement et bakointervenir na ndenge na bango pendant et même après matanga, parce qu'il y a la famille, bakozala en contact na famille. Alors nous ne pouvons pas avoir l'habitude, non, tovandisa ebembe parce que tozelaka intervention moko boye, mais ezokitisa biso te. Et même bafamille soki bazosala ndenge wana, bazokitisa nde biso, mpo famille nyonso bayebi ndenge na bakunda. C'est vrai que ça dépend des moyens, bokotala niveau bokosalela yango, mais matanga eza matanga. Donc na famille kuna tomoni compréhension moko totale. Baarrêté journée ya vendredi. Ils sont prêts pour vendredi. Bayebisi biso ndenge bango basalaka tututututu. Biso sikoyo toyoki ah baza prêt ya kokunda ndeko na biso ndenge esalamaka na bafamille. Mais après maintenant batuni bon bino sikoyo qu'est-ce que vous pensez? Bozokanisa nini? Et lokola toyebaki ke tokoya kokutana na bino eke tokosolola, tolobaki na bango ke lobi mardi tokozala sukuna na 18 heures pour que to aplanir nyonso tout na ndenge basalaki ba proposition tout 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 et ba proposition moko très facile. Maintenant c'est nous qui devons voir soki balobi ndenge balobaki ke baza nango prêt mpo na libulu. Biso tokotala libulu oyo bango baponi, eloko nini tokoki kosala. Tolobi libulu wana eza nango bien, mais biso tolingi ezala libulu par exemple oyo, eloko nini tokoki kobakisa na oyo ya bango wana. Et boyokaki déjà que bandeko na biso ba de Londres, ba Tuche bakoti mpe na kati ya makambo yango. Alors na famille maintenant il faut toyokana, eza mpe ya kosenga mpo bakoboya mpe biso. Maintenant lobi tokokende kuna konégocie na bango mpona kotuna est-ce que bokoki kotika te que cercueil ezala na kote na biso. Bakoloba non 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 non, biso en tout cas kambo cercueil wana, en tout cas wana bokobouge te. Alors biso sikoyo tokoyoka na ndenge organisation pour voir comment récupérer cet argent là oyo elinga ezala cercueil pour que to to ano to tinda yango na eloko mosusu. Donc c'est ça l'organisation. Donc na bango lokola tobandi bien, toboyi tosala na makofi, mais chaque fois que nini ezali tokosolola na bango ke ok, vous avez dit ceci, mais tala biso tolingi tobakisa un peu eloko oyo, qu'est-ce que vous pensez pour que matanga eleka normal. Et puis boyebi yango bien que eza fête te, mais il faut tosala tout pour que tout se passe normalement. Voilà, nayebi te sikoyo kala te tokokóma na baquestion na biso wana, tokosenga nde caméra etika biso tranquille un peu ntango tobanda kodiscute, parce que bino ntango tobanda koloba paf bozwi kaka Fatu. D'ailleurs kutu alobaki makambo alo alo, olingi koexagere bamakambo mingi make nani secrétaire général alobi bopesaka elongi esengo, nzoka nde boza na intérêt na bino mpe awa. Lokola mpe bino boganiaka nsima na biso, bobimisaka mpe makambo ya bien te. Bavi wana bokozwa wana kaka na kokosela boye abundaki na boye aswanaki, bolobaka mpe makambo ya bien. Voilà, papa Omari, soki oza na eloko kobakisa. Te, ya kobakisa eza te, ya kobakisa eza te, ya kobakisa eza kaka ke na oyo nyonso papa alobi, lisolo ya bien ezaka lisolo ya mbongo. Donc kwa te tobanda lisolo ya mama mbongo, tokosenga kaka bakamera emeka mpe kokangama mpo tosola mwa mbangu mbangu, tolibere bandeko ebele. Ouais, famille epesi biso proposition na bango, oui. Na biso mpe bacomédien yango moi tovandi lelo, toyokani mpe banini tokopropose mpe na famille. Parce que hormis famille, Yana aza na famille mosusu tobengi famille artistique. Hormis famille artistique, Dani aza sur la branche mosusu tobengi bafanatique. Donc tolingi ezala fête te, ezala manifestation moko boye kosalaka to honore ye ndenge esengeli. Voilà le pourquoi toza wana, bandeko, na président na biso ya NTPC papa Masumu, tomoni Omari, tomoni Oxygène. Oxygène baza wana bazocoordonne, tozopesa baidée, toyeba nini nini tokosala mpona to rendre ye dernier hommage, parce que vraiment azomérite yango. Aza parmi baactrice na nga mpe ya Les Étoiles, parce que asali 3 ans hormis groupe standard ya président José de Londres, asali 3 ans na Les Étoiles de Bobo. Donc aza actrice na nga. Donc j'étais vraiment, ce n'est même pas parce que aza actrice na nga, aza nanu collègue, tolongola nano actrice ya Les Étoiles, tant que collègue j'étais dans l'obligation ya koya koassister pour partager idée, toyeba ndenge nini tokoki korendre ye dernier hommage. Voilà le but ya présence Voilà. Une, une question, président, pour que natika yo. Olobi bien, azalaki actrice na asali 3 ans. Azalaki pas actrice à président José de Londres. Président José de Londres, tant que son ancienne actrice, asombi cercueil. Bobo Manoko azalaki mpe actrice na yo. Yo mpe osepese nini oseporte garant nini tant que actrice na yo opesa mpe contribution moko ya motuya te batie motuka moko ya sika te oyo akosomba wana 100 000 mosusu atombola bitenga 120 000 te toza na ntango ya liwa oyo tokosala eza important te toloba ngo na tele voilà so natya 1000 francs nakoloba yango te so natya 100 000 dollars nakoloba yango te comprendre nga na nzambe na nga donc c'est pas important kolobake nasombi boye président josé de londres que je respecte beaucoup ye a préféré asala contribution na ye ndenge wana on respecte ça mais ya ngai bobo eza fête en huis clos non ce n'est même pas question de garder toi la fête s'il vous plaît oui wana feti te ke non nasomba 5 casier masanga non moto akufi moto akufi to perdre artiste donc naza wana te mpona alobaki na ensemble nazongisa voilà donc oyo naosala eyebi nga applaudir idée ya président José donc eza idée moko ya bien en tout cas aide aide bacomédien aide corporation asali ke ndeko na biso azala honoré parce que azo faire partie mpe na groupe na ye ya standard ndenge mpe lelo Diana a faire partie mpe na groupe na nga les étoiles asala 3 ans dans les étoiles de Bobo donc voilà c'est normal. Merci beaucoup tozwa yo après baobsèque président Petit oya koluka yo. Merci beaucoup. Président Bobo, s'il vous plaît président, pour la conclusion de balobi, babi ke famille, il faut matanga ebima kaka juste le vendredi. Est-ce que bino bozwi conclusion nini? Bon, lobi président ya NTPC vraiment Masumu azonga kuna mpona kopesa bango idée na biso bacomédien parce que biso mpe tozala na proposition topesi parce que tokokende yango à la va vite boye te aza quand même artiste ya monene ya mboka donc faut tohonore ye ndenge esengeli par rapport ya ndenge toyokaneli ndenge yango papa Masumu akoloba kuna tokokutana lobi mpona koyeba kopartage oyo famille elobi po toyeba ndenge nini tokohonore collègue na biso atiki biso donc voilà. En fait, eza ndenge papa Masumu ati oyo tout à l'heure pour le moment toza nanu na nsima ya programme ya famille lokwa toza na rendez-vous ya kokutana bango lobi toyoki baavis ya bacollègue bapesi biso mwa makanisi et puis biso tokozongela bango lobi tokosola na famille totesa ba mwa makanisi oyo tozwi awa na bacomédien tozonga na bango lisusu mercredi po toyeba soki toarrete mpena programme définitif ou comment. Ok président, wana sikoyo programme ezala kaka le jour bayisi vendredi to bopusa yango nde bozwi programme mosusu bino bacomédien ezala délai ya vendredi? Soki tokoki kopusa même soki ozalaka samedi po tokolinga topusa mpe élastique te donc soki toyokani na bango vendredi te seki tokotyango samedi et puis tokunda ndeko na biso. Tosolaki na libota ya biologique ya Diana le lundi, le dimanche plutôt et lokola bango batalisaki biso bapoint oyo baza na mesure ya kosala mpona baobsèque ya mwana bango tozalaki na réponse ya kopesa bango te soki tosolaki na bandeko bacomédien oyo bazalaki te na réunion ya hier ifale tozonga toyawa tosola na bandeko na biso totesa bango ndeni famille elobaki e bango mpe bapesa biso makanisi na bango po biso lobi mardi toza so na rendez-vous na famille tosola na famille totalisa bango e biso mpona kohonore ndeko na biso tosengi bosala boyeboye mais pour le moment oyo bato fo baretenir famille aza mesure ya kokunda ndeko na bango pour ce vendredi ndenge toso tomoi bandeko so moke vendredi so atenir kaka na vendredi mpe ekozala mwa mpasi nde tokomeka mpe kodiskute na bango pour ke ekoma ata samedi tokunda ndeko na biso na kimia. Ata oyo bango famille balingi. On a débattu, on a discuté et la famille a décidé ainsi. Donc nous sommes censés de se soumettre à la décision de la famille pour que dans un bref délai, toyeba komema notre petit Pierre oyo ensemble na famille tokokunda nango ndeko na biso Diana. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup, Serge. Par rapport ya baprogramme ndenge olobi ke ndenge membre ya famille na bango olobi soki kotie yango courant vendredi te be samedi te ye akovoyage mais par rapport ya bandeko ya bacomédien mpe nde balobi ke au moins ke bopusela bango semaine oyo kuna mpo babongama bien mpona kolela ndeko na bango mpo aza ndeko moko asalaki mosala bato basepelaki na mosala baza na besoin bahonore ye mpe. En fait, euh, ndeka na nauti oloba mutu aza officiellement membre de sa famille. Okay. C'est la famille qui décide d'abord. Musala eyaka na sima. Musala eyaka na sima eye euh, na na conformité na décision ya ya famille mpona kosala matanga ya bandeko na bango. C'est un peu ça. Donc eh, biso nde toza boye on n'en peut rien na décision ya famille. Et tout à l'heure là totikala en concertation na euh, le corps organisationnel ya baobsèque ya Diana ndenge tokoyokana c'est yango tokomema kuna na, na famille ya Diana et euh, nous nous sommes dit entre artistes et comédiens nous nous sommes dit tokutana awa mercredi à 16h et on saura quoi dire maintenant là toza nanu na, na étape ya concertation tozosolola tozobongisa pour que euh, le peu oyo bacomédien bakozala nango tosangisi na ba na, na ba famille ya Diana tomeka kokunda ndeko na biso en tout honneur. En tout cas, c'est un peu ça. Jusque là, papa Serge, une question. Depuis euh, Bolansaki, peut-être euh, début à contribution. Jusque là, beaucoup déjà n'a pas montant peut-être pour proposer la famille, ou soit pour mercredi, pour que vous bâtissez les Non, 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 non. Jusque là, il y a, il y a un montant. Mm. Oyo esi ekakangami, mm. sans oublier eh, bandeko bandimi kobimisa eh, bisalelo oyo ekokunda ndeko na biso notamment corbillard eh, cercueil na makambo mosusu oyo je ne suis pas censé ou à mesure ya koyebisa biso yango. Président José de Londres azwaki cercueil. Oui, bien sûr. Corbillard nani azwi? Non, balobi Bela mpe azwi. Duce. Duce Kapang azwi azwi corbillard. Corbillard. OK. Voilà, c'est ça. Voilà. Donc mercredi nde ezala dernière réunion. Mercredi ezala dernière réunion préparatif pour que tozwa décision ya suka oyo ekomema biso jeudi mpo na fin ya baorganisation et puis le jeudi et le vendredi tokosala veillée mortuaire et le samedi le corps sort. Donc, Mais, sauf imprévu. Mais on n'en peut rien devant la décision familiale. Oui. Là, ils ont posé la question. Merci beaucoup, Coquette. Bonsoir, Coquette. Bonsoir. Merci beaucoup, Coquette. Mes condoléances, nano. Merci. Réunion, la bino pe eleki kitoko. Nayebi te par rapport ya réunion ndenge bo bobi bapusa bino boprépare bien mpona kolela ndeko na bino mpo tomoni famille baconfirmaki ke vendredi mpo biso tozali na famille baconfirmaki ke vendredi basali makambo na bango tout mais take bino mpe boza bandeko oyo bandeko na ye libota na ye mosusu oyo akendaki nango bino mpe kote oyo bolobi bapusa bino ata vendredi oyo kuna mpo bolela ye bien nayebi te par rapport ya programme na bino bomwa te mokita ebopesa mwa mbutu mbutu moko te eh, ezopesa mbutu mbutu te eza ke biso toza famille artistique artiste akundamaka na honneur nyonso hmm. famille artistique eza makila nde ezokule ya artiste oh. alors euh, biso tolinga tokunda ndeko na biso na ndenge na biso tolingelaka mais ndeko na biso aza mpe na famille na ye biologique oyo eza na chef de famille nango oyo aza na programme moko eza na temps record alors euh, tosengaki bongo pourquoi parce que selon organisation baimpose biso que il faut corps ebima normalement vendredi. Bon, ils n'ont pas proposé, ils ont imposé. Oui, wana eza famille biologique oyo eza makila na bango. C'est à eux ya kosala programme. Alors esali ke biso na organisation ya famille to... Donc on va essayer de parler avec la famille po toyeba soki tokokuza mwa quelques jours parce que aza na chef de famille oyo akipaka famille mobimba oyo aza na mpona famille mobimba ye aza oblige ya kozongela mosala. Mais Makoko, lobi biso tozalaki na réunion, tomonaki que chef de famille alobaki yango carrément, apesi nanu bino ba comédien merci beaucoup na oyo tu bosali epa mwana na ye, na alobi ye aye kokunda. Po toyokaki te, po toya na ba élément na kati, toyoki te ndenge alobi na biso ke nga na ozonga lundi boye na boye te. Mais alobi ke sincèrement, nga na ye kokunda. Sincèrement, biso bato tozalaki na réunion lobi te, to apprendre awa na réunion Eh, ye que azozonga chef de lundi. famille alobi ye azozonga na ye lundi. Alobaki yango en dehors. Soki toboyi kokunda ye avant lundi, po tozela après le 30. Yana aza mwana bato. Ata tokoganga, tokoleka, tokozonga, aza makila ya bato. Chaque famille ezalaka na coutume nango, barègle nango, totem nango, baloi na bango. Yana aza mwana bato awa ah, tokutani, eza famille moko ya mosala culturel et tout. Donc nde toza boye, biso oyo ekomi lokola tozosala miracle. On est lundi, on nous dit d'enterrer Diana vendredi. Donc ekomi okoma lokola miracle mo faut tosala, parce que faut tos'organiser na tout. Toza na bandeko na biso misusu bazwi bacharge ebele ebele ebele. Biso mo mpe tozos'organiser, mais balobi bazozonga na famille, basolola. Si y aura moyen, bakokunda Diana na jour oyo peut-être tokopropose, oyo toyokana na famille mpo bakunda. Soki eza avant lundi, on saura que faire mpo tomeka kokunda Diana. Mais tozotambola quand même bien na famille et tout, malgré tout ce qui s'est passé. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Femme wana, nga nasepeli nango te. Oyo famille biologique epesi. En tout cas, nasepeli nango te. Peut-être bango moko baperdre être cher, mais ntango mosusu bazoyeba peut-être valeur na ye te na ndenge, oui, artistiquement c'est Diana Makila. Donc quand on parle de Diana Makila, on voit une figure emblématique. Alors famille, oui, c'est bon, balingi kaka bakunda na bango ye, mais nous, on veut l'honorer, parce qu'il y a une différence entre. Alors biso oyo tozosala eza, toza nde plus na souci et puis souhait ya kohonorer, kokunda vendredi. Oyo toza lundi e, toyebi nde tosoli a par rapport a makambo na oyo ezosenga nanu toye koki te. Tolingi to honore ye na juste valeur na ye. Yana aza moto oyo te bozongake, bokei na ye, bokundi ye lokola mwana moko ya orne, lokola mwana moko ya kisili. Non, il faut vraiment tozwa temps na biso, tos'organiser, organisation tout. Talaka niveau presse etelemeli mpo na Diana. Même bandeko na biso ya diaspora oyo kotala biso, soki oyokango Diana bakunde vendredi, tolobi te ekowumela peut-être lokola babideko. Parce que bino bopropose nini, bozosouhaite nini en fait mpona honneur wana pene esalema comme il se doit? But ya réunion oyo eza biso mpe topesa baavis na biso, comme déjà masini un peu en retard. Alors je vais neti yo siko personnellement, point de vue na yo nini okopesa? La première des choses à faire, on doit créer un groupe WhatsApp, bien sûr. Sika na sherika makambo ya groupe WhatsApp ya koteka baaudio wana, yango ezocréer. Groupe ya SOS avant, bantango esalamaki, ezalaki makambo okopusana boye mpona lumière. Ezalaki makambo plus bozwi bato batie bambongo, toconfirme ke mbongo déjà se ekomi, tout et tout et tout, esili. Bagroupe WhatsApp ou soit baaudio ebimaki ntango ezaki baannonce matanga to baannonce ke non, Diana akufi, tout et tout, nde bato na bato bakomi ose manifeste ndenge esalemi mwa baambri wana. Mais pour le moment, on en a besoin. Toza bacomédien ebele, omoni bango nyonso awa baza te. Nauti osolola na Ursile Peshanga awa, alobi ke santé dérangé, moi ya réunion eza te. Or si on avait ces groupes, cela allait nous faciliter la tâche. Même des gens qui ne sont pas présents balingaki ba bayeba facilement makambo oyo. Sherika Tumba, yo nazoluka oko tosolola émission moko spéciale Diana, tokosala ata lobi. Mais sikoyo makambo ya groupe WhatsApp, je suis pas contre l'idée, mais ya kobimisa déjà baaudio déjà epesaki trouble trouble. En fait, ce groupe, c'est pour moi, bon, eza te ke tosala yango ou pas, mais ngai eza souhait na nga, c'est pour une bonne cause. Tout le monde doit être informé. Et bato oyo basengaka bambongo na WhatsApp, croyez-moi, bamotivaka bato, parce que awa mpo oyebaki toza na besoin ya mbongo, faut koma na réunion nde bakomi osengasenga, apesa mbongo. Donc ngai réunion ya liboso nayaki te, donc moto atianga pression te na yo ozwa pression to nakomi sur place. Or na groupe, pression wana ezalaka en permanence. Donc bopesa mbongo. Bopesa mbongo. Donc batikaka bato te, bato bazala baresponsable ya groupe wana, batikaka bato te. Bopesa mbongo, on en a besoin, parce que là famille epesi biso ultimatum, baa na besoin bakunda vendredi, parce que chef de famille na bango fakende, tout et tout et tout et tout. Et là mbongo toa nango eza insuffisant. Alors, Mais babe, eza mpe manque de bonne volonté ebele. Non, non, ce n'est pas ça. Non, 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 ce n'est pas ça. Diana, ntango azalaki na hôpital, ntango azalaki na hôpital, volonté oyo ezalaki wana, volonté oyo ezalaki wana, niveau bato bazalaki mobilisé, babimisa bambongo ya basomme ya minene. Bamagroupe eza te, mobilisation na biso eyaka na bagroupe WhatsApp. Parce que aujourd'hui, aujourd'hui, ce n'est pas tout le monde ne opesa contribution ne lelo. Bon, lelo sikoyo soki bato bazwi bapesi. Tozalaka na besoin eloko moko ezala clean, ezala ndenge boye. Eh, donc toboyi te ke ata na boye transparence ezala, mais mutu na mutu azalaka na besoin ke non, ah, kombo na ngai ebimi na liste, ebimi na liste. Na minute, on sait pas. Merci beaucoup, Sherika Tumba. Donc, so tongi to retenir bien, bato bakotala en exemple ya télévision, ba retenir souci to souhait ya Sherika na ba artiste mosusu nde bokundaka ba artiste nyonso avec honneur, famille bameka un peu kozala un peu relax, ba accepter peut-être bozela ti semaine prochaine pour que bokunda ye na ba honneur na ye digne Ça et sera, respecté. Ça sera une bonne chose. Soki Voilà. bino presse bo respecter ye, bongo biso moko. Voilà. Merci beaucoup, Sherika. Merci, Mais tozwa yo Top. spécial Diana, exemple de télévision. Tout c'est Beaucoup de sales histoires, car les mogos ont la dalle dessous. En manque de car je roule un joint de bulle. Poto gère pas sa bouche quand il est sous. Descend de keufs, on met tous benda. Dans le bendo, tire les vaches à Brenda. Dans le piano, opère en cas de pépin. Le pépon, les cartes tous s'emballent ce soir. C'est le festin. Ah, ah, ah. Mentalité à la frappe, déchirer le cœur ne peut plus. Libérer mes frères au placard. Aime trop la caille qui ne peut pas se ranger. Pour les frérots toujours impliqués, c'est plus le sang tout court, c'est le sang de la veine. Sous sacoche gogo, lunettes Versace. Les histoires de quartier, ça fait ralentir. Des drames, des larmes, des douleurs. Et quand tous les feux sont verts, ils sont prêts à tout même toucher ton âme. Ils sont remplis de vie si tu veux que je leur donne ma confiance. Pour compenser mes prises de risque, j'ai des doigts. Ce qui perd s'est fait péter, la loi de la rue respecte la loi. Alléluia, alléluia, thank you, mais dis-moi qui sera le prochain, dis-moi. J'ai vraiment very good, qui quand c'est la couleur du salaire, des larmes, des douleurs. Oh, ah, j'ai dit des douleurs. Oh, ah, j'espère qu'ils agissent du mal, ma mort aux en douleur. Moi j'ai pas peur dealer, ça l'histoire des mères en pleurs. Ouais. Histoire de mère en pleurs, quand on avance dans le jazz, c'est pas pour faire plaire. Jamais à l'heure que des sales histoires. À nous la victoire, le temps lui passe, pas de cadeau, biscuit péché, tabac dans la tête, dans le Boudigo, y'a pas d'âme. Des corps au sol, marée de sang, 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 descente de port. En cas de descente, il faut rester Aujourd'hui, fort. love ten dans le B. Christian Dior est mort. J'appuie sur la gâchette, raga, tu on dit que ça comme Kata. Mes morts si blessés, c'est moi la mort. Des taches de sang à foison sur mon blazer. Je me vois marcané comme dans la série, mais toujours en vie. J'ai la mer et la mer et la mer. Je porte le name de ma rue. Ainsi je me fais killer, je veux des affiches de moi. Histoire d'oseille au quartier violent comme les Koulouna. Je suis paro dans mon bed la night. Que puis-je faire pour eux? Dieu s'aligne mes ennemis. Daga préparer les armes en position de tir. Ouais. Pour compenser mes prises de risque, j'ai des doigts. Ce qui perd s'est fait péter, la loi de la rue respecte la loi. Alléluia, alléluia, thank you, mais dis-moi qui sera le prochain, dis-moi. J'ai vraiment very good, qui ça quand c'est couleur du salaire, des larmes, des douleurs. Oh, ah, j'ai dit des douleurs. Oh, ah, j'espère qu'ils agissent du mal, ma mort aux en douleur. Moi j'ai pas peur dealer, ça l'histoire des mères.